Esaki alesa miziki te. Ferre akosa mpe sentiment vanyo azi Ferre mpo abimisa mbongo na ye moko amonisaka bino asepesa bino ka voyage ba musicien azanga yango akosalisa bango azanga yango te mais asika nini producteur nde faut envers musicien musicien azwi apesi bacondition bavoyage akovanda te kaka toke États-Unis mpo Kinshasa bamonaka tovoyageaka te yango omona bamusicien ebele baovoyage voyage bakosala bacommerce mpona ke nga moto bamona teke na voyage bamusicien balazar baovoyage bakenda kosala bacommerce bamona bacreela ye fere fadam fere fere fadam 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 bacree fere akoyisa batalaki ye babi tosala su nini mpo tolongola le 24 ya twate awa oh, bakozala le 24 na bato lelo bachande date ya baanniversaire na bango ngai petit sere na ngai abi ya suzakani ngai mpena nabotama na octobre mai natie nanga le 24 juin na baofeteka date le 24 juin lelo tosolola nanu tokota mpe mamwa le 24 mpo ngai fo naloba mingi nde mamwa le 24 faire avant, avant baconsidere nini stade de matinée le 24 na chouchou de gaulois le 24 yango mpe namoni eza problème mpo na bino eh, on dirait eza défi mpo naobanga Ferre Gola asala mpiaka parce que na ngambu na biso ya Congo Brazzaville tomoni Roga Roga atie libaya koto mpe awa tomoni mwana Wenge moko aza le premier fils ya Wenge Didier Lacoste ye mpe atie libaya na stade municipal ya Masina bozobanga te bosala mpiaka nakoke mwa moke epa fe nanga roga roga mais lacoste kotanga yesu na bamusike ya congo te est ce lacoste asala musike mie koleka meme ata bambu nyama ya mabelisi na mboko tosola no ba bien aza mpe parmi ya bandeko bawutaki na maison mère na baFerre Gola ayembaka danger soki ayemba baange bakufaka toboyi te est ce que tosolola to bato bakoma bakoma te lacoste asala musique mieux que rené lokwa tosolola oboya virgule mokonzi ya bavirgule oyebi nzembo moko lacoste ata abimisi so ba 3 chambre ekala mingi te na bavanda oyebi ata nzembo moko sikoyo vie so badilo yembake mokolo nakokufa apres bakeke akufa ye mpe nakufi nakoboma nzoto natika mokili oyo sikoyo atika yango je crois le 24 gaulois bozotia makelele nanu vero garoga aleka ata innocent na bafanatique na braza babrazzaville oyo baza mpena bafanatique ya roga roga na bainnocent vero aleki bango asala miziki kuna mutu na bango na micho sikoyo mo bato babrazzaville baoloba baoganga yaka baosala kaka kimwana mboka kimwana mboka tosala tosoutenir mais logiquement mpena atako nga akenga na rené loko rené loko atie libala na braza roga roga atie na braza roga roga atonisa koleka rené loko aza poussé par esprit de lazare abeti na nsima nanga me asala yango piske yo yango élève na professeur élève na professeur moto apesa devoir ya nani professeur asali devoir apesi yo ti kende osala yo moto ozongisele bango basali nyonso ebeti ya badevoir fere apesa boko obeta to soko bazongisi fere aotala bango ti aotala ya lazare aotala ya nkabeya abasala ye ndeni mpo fere aki moto ke bato babeta dame alibanda dame aotala baerreur ntango akota osala yango mieke bango yango nayebisa yo na asire yo le 25 totuna mpe biso to tobanda concert na biso le 24 so tokomi ka une heure na kati ya stade ma tobeti double stade oye bango tobeti double stade mpo tobanda so tobanda samedi par exemple ba 12 heures so tokoti kaka dimanche une heure to 0 heure tobeti double martyr mais baconcert ebele ebetaka fera le seul musicien so akobeta concert bato babimaka te bayoka te parce que il chante bien il chante mieux mais baconcert ebele so ebanda tomona baconcert na bino bokumisa 19 heures bato bamobima MGTV sambara kolima zapata bila kolikobo sambara kolima zapata vraiment bosabone sambara kolima zapata bila kolikobo sambara kolima zapata MGTV sambara kolima zapata mami mami wanza yoka mama mami wanza Dani Timanga, vrai noko, vrai tonton sola bien. Gauche droite, alata na pantalon quoi. Vraiment. MJTV, vitesse oyo wapi? Abonnez-vous, abonnez-vous. Bonjour à tous et bienvenue dans ce nouveau numéro de notre émission Autant Couleur. Autant Couleur ya lelo, ezali présenté na ngai Sylvie Bahati, votre humble servante. Boyebi kaka nazalaka na toujours pona ko informer bino lelo vraiment tobeta na biso ka a mingi mingi masolo ya artiste Ferre Gola parce que ba mikolo etikali nango ya kotanga Ferre Gola ako se produire na stade des Martyrs et puis Le même artiste azali déjà koséjourner na États-Unis d'Amérique. Akendaki na quelques musiciens ya orchestre na ye. Bamusicien bake nyonso te, bamusicien mosusu batikali. Mais kaka na kati ya émission oyo, tokoyeba pourquoi Ferre Gola asélectionné kaka quelques musiciens, atiki bamusicien mosusu. Donc na plateau naza nga moko te, naza accompagné na Chouchou de Gaulois. Aza moko ya bapanzi sango ya groupe J7 ya Ferre Gola. Ne vraiment tobeta masolo nyonso oyo etali Ferre Gola. Mais avant nabanda émission oyo, napesa bambote na nga na la première dame d'Orléans, madame Mami Wanja, motema papa Misha Misha. Et puis bamerci na Dani Chimanga oyo vraiment asimbi bilili to mpe oyo asimbi masolo ya coordination. Et puis na présente su bacondoléance na nga na mama Émilie oyo awuti kobungisa moko ya ye. Donc naza déjà na invité na ngai. Bonjour, le Chouchou de Gaulois. Ouais, bonjour, merci Sylvie. Bonjour baningami kati na Ferre Gola oyo baza bagaulois. Napesi bagaulois, pourquoi pas notre autorité morale, un roi du royaume Congo Gola, parce que biso toa bamusicien, basel fanatique oyo nalobake tozwa komba papa na biso Ferre Gola tolata. Donc Ferre Gola azwa bana bafanatique ne bagaulois. Donc nangi mpe nabongisa esika moke. Olobi ke nga naza membre effectif ya biwa Ferre te. Nga na dia lelo. Biso na bato moko meme bateka malewa na coin, biloko wana ezala kitoko. To na meki yango, nayoki yango bien, yango nakoma fanatique nango. Donc biso tolia mbongo Ferre te, mais toliaka Ferre musicalement. Donc c'est un peu ça. Napesi mpe bambote na Mark Nsala, hein, mon vieux Mark Nsala, napesi oyo bambote. Pourquoi pas les grands Gauloises, Lorette Misenga Misenga, Lorette, Lorette Misenga Misenga, Lorette, bureau na biso. Parce que à part ça, biso bagaulois toa bien structuré na ndenge ya kinya ya biso. Bafanatique moko te ya badésordre. Toa na mambo na biso ya bureau, toa na président na biso, président Dilor okamba bagaulois to ya Kinshasa, VP na ye Ibrahim Mala, Koko Sage le disciplinaire. Nabosana te bacédric Duku nyonso, napesi bao bambote. Donc c'est ça quoi. Boni basango ya Ferre Gola et puis ya mouvement? Ouais, basango le padre eza bien. Na minute wana, opesa bana États-Unis mbote. Bayambi Ferre lokola roi kuna na États-Unis, parce que c'est la première fois akenda jet set, orchestre kuna. Donc bato baki na nzala yango. Mo le padre alobaki abi bato baya na bo babete bino barumba kuna na États-Unis, bana, bana, bana Michael Jackson. Mais cette fois-ci koboyoka sikoyo rumba, c'est lui qui est digne de la musique congolaise, qui est Ferre Gola. Baza kuna na États-Unis. Napesi bagaulois nyonso, parce que dimanche passé toyaki na marche oyo tosalaki yango na bato tosali plein na marche, seki makambo ngo ya bien. Donc plein, donc boulevard yaki tome. Talaka, babengi ti gouverneur, babi oh, parti moko ezomarche olingi te ma mokonzi ya mboka to alonga. To ntango gouverneur avérifie ata boye, bagaulois bi te oyo atofere. Donc tokangi mpena tous les deux bandes ya boulevard. Bagaulois bayaki ebele. Merci mpona mobilisation ya baprésident na biso oyo bakumbela biso. Napesi mutu nyonso azalaki wana, napesi merci. Donc jet eza bien. Na minute oyo, le padre aza na kati ya États-Unis na groupe, équipe complet mobimba. Équipe complet mobimba na États-Unis. DG Blaise Polo, napesi bao bambote. Mutu na nga Shaiwa Shawel, napesi ye bambote. Napesi DMC Trésor Congolo bambote. Donc tout le monde, donc orchestre ekende bien. Yo moki na minute oyo, monde eza le 24. Bato tu bazalaka le 24 après retour à le padre. Rendez-vous yaka moko, yo oyebi. Jet Set eza na États-Unis, Ferre Gola aza na États-Unis. Olobi ke Ferre Gola amemi baartiste musicien nyonso, mais tomoni baartiste mosusu batikali, bato lokola bailunga. Okoyisa so te raison nini esali ke Ferre Gola amemi, asélectionné quelques musiciens et puis quelques musiciens batikala? Ese na bien orchestre nini bakenda tout le monde, batika ta musicien moko te? No, esalama te. Ya Ilus azalaki na problème passeport. Passeport na auto so te na bapage ya Lusu, omona ke passeport na ezoma etondaki déjà na mboka. Bozwa passeport komoma pasi yango moko apesi baraison. Mpe pour votre information, baoyo bakeka baéquipe non, parce que ni bakeki kopréparer na minute oyo mpe bamisia mosusu bana maki bakokota mpona le 24. Fe ake na ndambo wana mpo ani tozwaki 31 visa, fait 31 membre bakende. Mais lokwa topréparé événement ya makasi, tokotika terrain vide te. Faut bamosusu bazala awa. Yango Ferre abimi bake au grand complet, je crois 15 personnes oyo bake nao bacomplet point, parce que guitariste akei, drummer akei, clavériste akei, moto ya mbunda akei, défense déjà complet. Na attaque, chant bake mpe tous les bake, trois chanteurs na le padre moko, danseur mpe akei. Tosala te makambo ko baifaya bakende bango nyonso. Ngai nalaki omo après kozonga na bango, parce que Ferre ndenge akeke États-Unis nyonso babeti le 10, le 11 oyo naosene bana États-Unis. Le padre obeta le 10, le 11 retour na ye. Tobeti mardi, tosali tournée ya Congo pendant 2 semaines. Après baozonga sikoyo mambo bomoni eza fois deux. Donc baye lusu deuxième tour, omonaki baozonga bao baoke Canada, baoke États-Unis. Donc eza problème te. Jet bongo ye lusu mpe ezanga voyageaka, baninga mosusu batikalaka. Azalaki na Côte d'Ivoire, auti ozala na famille, baninga mosusu batika. Donc c'est normal, bao bakei, bopesa bao chance. Bao batikali baka bamisa jet set, baka bato Ferre. Tosika tolonga polémique. Bazwi batiki, bamosusu batiki te, bonso baya bato moko. Donc eyaka jet set, lokumu alepa daka, lokumu bagaulois mpe. Bomona te ke eza risque nde Ferre Gola amemi ba musiciens kuna na États-Unis, eza risque, eza risque ke ba musiciens bakima pe parce que ba voyager na na pasi, ko voyager na Afrique oui, ko voyager libanda na ba Europe, Amérique, donc pona orchestre Ferre Gola ya moi pasi. Toyeba orchestre ya munene ya mboko, toyeba tokoloba no te ba voyager na pasi, Ferre Gola voyageaka. Alobaki on bepa mami ilela ke alobi ke nazwaka déjà visa ya nini ya États-Unis, ya États-Unis mais ya tourisme, naboya kokende nga mo parce que Ferre Gola mo problème noni bino mona Congo yango Congo nabenga moto abongisa pine Quado. Donc oh Quado eza jomo boye anava na Kasavu si je me trompe pas ya portugais komona yaka Quado. Siko soki ba mindele ba tina mndu va chez Quado. Mutu abongisa pine aleka mécanicien. Problème eza nini? Ferre eza question ya nini? Okimisi na question. Bato bakima koloba te ke bato Ferre ba voyageaka te. Bato ba voyageaka, Ferre a voyageaka. Ye moko alobaki ke nazwaki, nazwa déjà, nazwaka visa ya États-Unis banda kala. Naboya kokende parce que nakokende nga moko te, fallait nakende kosala mosala. Yango wana ezalaki ba misa pe bazwa visa po bakende États-Unis. Ferre ata lelo, yango ba Ferre musique elesaka, elesa musique te. Ferre akosa pe sentiment, vanyo asi Ferre po abimisa mbongo na ye moko, amonisaka bino, asepesa bino, ka voyager ba misa, ya, azanga yango. Aosesa bango, azanga yango te. Mais asika nini, producteur nde faut ya vers musicien, musicien azwi, apesi ba condition ba voyager. Akovanda te kaka, toke États-Unis po Kinshasa bamona ke to voyageaka te. Yango omona ba musicien ebele ba voyager, voyager, ba kosala ba commerce. Mpona ke nga moto bamona te ke na voyager. Ba musicien ba Lazare ba voyager, bakende kosala ba commerce. Amona ke so na ke nga moko boye, bamona show, namemaka ba musicien, tokozala kobeta ndule mo, omona bakobeta anniversaire mo na ndako mo boye, to na salle de fête mo boye, ba créer kaka. Chouchou de Gola, bosi bobambi Fally kombo ya Lazare, boa mabe, eh. Est-ce que na ta, ah, te, mona micho na église balobela kombo ya Nzambe, na parlement kombo ya mama mboka. Ah, nga lobela Ferre ou rien. Nga na pesa za Lazare, ça mu musicien na biso ya munene, kombo ya Lazare. Hein? Soka, soka informer nga kasi te, nayebi te quoi. Ah. Yo wana problème na bango toni. Oh Lazare. Lazare bon. Congolais o mboko oyo. Na bato bakufa mama oloba. Batia makambo. Lazare sort. Donc c'est ça quoi un peu. Mon père aza moto musique elesaka, ye alesaka musique te. Ferre musique elesaka yango moni ke nga biso après martyr omona ba makambo ya minene ebanda. Yango Ferre Gola suka lobi ke abi le 24 boyebaka ki ye Ferre Gola. Moi loba suka lobi pa mama mami ilela. Abi ke le 24 boyeba ki ye Ferre Gola. Asusa maloba wana. Yango bozelaka. Mais ko ba voyage biso voyage déjà tozelaka moment. Yango ba Ferre alandaka nani alandaka ne Lazare te. Ferre so Ferre mon Ferre mission eza abata ninga abata ba koka ba JB pe na ba wera so po abeta na bango. Po ayemba na bango, ana défini na bango, ana défini mwana. Po so Ferre alanda ngai biso, okay. So ya sali boye, Ferre po bana sala boye. Oh, Ferre alitikela ka bike wana mwana, tika na sala mamu na ngai na ndenge na nga, na ta na ngai. Yango moni ke ba voyageaka, oh, bango ba voyageaka ebele, ba salaka ebele. Oui, ko voyager problème te. Yango na bini. Na ba elo mwana, totiaka musique na liboso, totiaka na ba trophée liboso te. Ba musiciens congolais tout, oyo bokende kobeta libanda mboka. Na bapesa bino formation pe na bayebisa bino. Tango bokende libanda mboka kobeta wana, bino tout bobula bosala musique, bosala musique te, bosala nde Ferre Gola. Po ani, parce que Ferre Gola, il est la musique. Il est musique. Tant que bokende, bo présenter Ferre yango pe bien. Donc congolais wa mono préféré te, yene ba trophée, yene boye. Même Cristiano na Messi. Avant ba bazwa ballon d'or après saison. Ba beti balle, ba beti kitoko, pe ba ballon d'or. Ba kana na ballon d'or liboso na ba beta balle. Bino soko ba musicien mo boye. Na pesa exemple, papa mana ana disque d'or. Papa mana disque d'or soki certifié. Tabula na disque d'or certifié. Mais lelo to musique na biso lelo. Ba yebango ke ba yeba ke papa, ta papa nda kufa kitane monde lela ye, maki na disque d'or te. Po ani atia no misala liboso. Ba trophée no problème te, ba trophée e ya complément. Comme de faire ça qui na famille ya kuna na Côte d'Ivoire, a Betty Bouba, après ba pese trophée citoyen d'honneur. Ya ki na oteka ye na wela na trophée, est-ce omona ka photo faire na Bouba. Mais ce qu'on misem no pouva, yango ba mo senga ba excuse na ba concert, hein. Ah yemba mabe boye, bo excuse na voix na ngai ki mabe, oh papa. Oh na yebisa bino boye, totiaka na ba trophée liboso te, trophée et la et compagnie de musala. Yango na yebisa ke papa mba na disque d'or te, ba table ba disque d'or te, ba papa tout ba disque d'or te, mais ba icône ya musique RDC. Sans ba trophée. Yango ya te ke soki trophée la sine ngane danser te. Beta na musique bien sala makambo ya bien. Yebisa nga na mina Congo yo. Bino bo loba lobaka yende musique so mati muto bomonaka aza danser abakisi na musique ya Congo. Abakisi ni pena obika totali pena ba oyo, ah, oyo mta bakisi. Poso toke mambo fiti, fiti ke banda kala. Ba, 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 ba wera so baza fiti ngana ba na Ivoire na bose komune. Na bose ku komune. Ba fiti ke banda na kala. Mais Ferre Gola muto bomonaka mwana mbwa yende zoba. Ayela no rebo na mboka oyo. Ayela no rebo Ferre Gola. Amemeli bino, amemeli bino acoustique. Tovanda na bandako, moto abima te, musique ebeta te, mais Ferre abeti acoustique, tout le monde alandi. Acoustique ebanda depuis kala, papa mbanda banda. Te, nga ba ya ke okoti na studio enregistré, batielo micro, oyemba, oyemba banzembo nyonso. Ferre moto abandango. Après, bamosusu baosango na autotune, mais bato bango na danger, bameme no nde bautotune, bameme no bati valeur na mboko. Ti toyebaki autotune eza bango, ti tokoma bama chéri, mon frère, mwasi, mobali akomi mwasi, mwasi akomi, bango bamemango. Ferre aloba dynastie, bato tu basanga na bamfetoni, basangani na banani, mwana quartier la te mpe Lazare asangisi bandeko na stade, ma c'est dynastique. Ferre acontribue na mboka oyo. Donc yango mpena bozela kaka bo le 24, bocomprendre qui est Ferre Gola na mboko. Yango na bana osisa yango na osenga kaka ke totiaka na mosala liboso, musique, totiaka musique na liboso, mosala ya na nsima, nini, batrophée na nsima. Toyelaka te, bato alobake oyo tozwi disque soki nini yango to bazwa disque d'or, babeke le seul nini organisation epesa disque d'or eza SNEP, mais bato so ya platine soki nini, soki ya platine boye, soki bazwa so na bacréer yango. Ferre makasi, après avoir kokwesa fadam, babi tobeta mwa mbala osuni, tocréer platine, tolongola. Non, disque de platine eza nango mpe certifié par SNEP, parce que platine eza likolo, platine eza likolo ya disque d'or, soki oyebi. Eza Centre national de la musique congolaise, bazwa so na centre d'école moko boye ya formation. Je ne crois pas, na ndimi te. Yo ndima te. Disque de platine eza 100 000 exemplaires oyo Fally ateki. Yango nde esalaka motu azwa disque de platine, parce que disque d'or eyaka 50 000 exemplaires. Toyebi baje na bango, bamona bacréela Ferre fadam, Ferre fadam, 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 bacré Ferre akoyisa. Batalaki babi tosala su nini mpo tolongola le 24 ya twate awa, babozala le 24 na bato lelo bachande date ya baanniversaire na bango. Nga petit sœur nanga abi ya suzakani, nga mpe nabotama na octobre, mais natie nanga le 24 juin, na baofete ka date le 24 juin. Lelo tosolola nanu, tokota mama le 24, mpo ngai fana loba mingi nde mama le 24. Ferre avant baconsidérer nini, stade matinée le 24. Na Chouchou de Gaulois, le 24 yango mpe namoni eza problème mpo na bino, on dirait eza défi mpo na obanga Ferre Gola asala mpiaka, parce que na ngambu na biso ya Congo Brazzaville tomoni Roga Roga atie libaya koto mpe awa, tomoni mwana Wenge moko aza le premier fils ya Wenge, Didier Lacoste, ye mpe atie libaya na stade municipal ya Masina. Bozobanga te bosala mpiaka? Nakoke mwa moke epa fe nanga Roga Roga, mais Lacoste kotanga yesu na bamusike ya Congo te. Est ce que Lacoste aosala musique mie koleka même ata bambuni ya mabelisi na mboko? Tosola. Ba bien, aza mpe parmi ya bandeko bawutaki na maison mère na baFerre Gola. Ayembaka danger, soki ayemba baange bakufaka, toboyi te. Est ce que tosolola to bato bakoma bakoma te, Lacoste aosala musique mieux que René Lokwa? Tosolola. Oboya virgule, mokonzi ya bavirgule. Oyebi nzembo moko Lacoste ata amisi so ba trois champs mikala mingi te na bavanda, oyebi ata nzembo moko sikoyo? Sikoyo lelo mpe na babar mpe na baa na nzembo mpe Lacoste baotia, basheki, bagangi yele, bakoti na piste to baya batie nzembo na fete ya Lacoste to bayakala te kaka balalala mpo asalaka musique, akufi nao te, make ye moko amiboma. Est ce que mwasi Lacoste na apesi mama ya biso mbote, ayebi ke mobali asala musique? Bandeko Lacoste baocourant, Lacoste akonisaka musique to esika tovandi awa, Lacoste akobeta mpe concert ata ofele, bato batondi mpe. Sikoyo otenga bamba lelo ya musique, Lacoste aza point mouche. Epo atie bino libaya na Tshangu, parce que bato batondisa stade de Martyr mingimingi eyaka bana Tshangu. Sikoyo bana Tshangu baosuka na bango na Tshangu, baoya na bango boye te na Martyr. Babiki ava toya Martyr no tokwesi bapodium na babande tokatisa mpo toye Martyr, baokanga bana ntango babi bazwa na ye nde batomi na makasi, bamemi ti na Martyr. Ye kuna aloba makambo nete akufa, akufa te na musique. Soki mokolo asalaka nzembo ya succès koleka ata René Lokwa na yo, olobela makambo ne ve na biso. Roga Roga ana problème afeke par rapport ya loyer te. Lelo ve na biso kaka napesi bambote. Bokoko ekangaka Afrika, ekanga ekanga biso awa, tonyoka mbe na bokoko, bali biso formol ekobemba na bibembe kuna, mais c'est grâce à Ferre yanaki folela. Lelo bokoko ekwei, yebisanga lelo bokoko naki folela. Soko vie wana loko aza na bongo abi, ah, mwana oyo ngai ayaki na bokoko, nakanga fuki ma ye, olongola mwa boye, olongola ngai, nasala nini siko mpo na ye? Ata le 24 mo date, le 24 wana, sala observation bien avant baconsidérer yango, avant baconfirme yango. Moto atiaka le 24 te ntango ezalaki na tonton, mais Ferre babeta le 24, moto atiaka te. Mais ntango baconfirme, ekomi officiellement ke Ferre babeta le 24, batu tout yango Ferre baya bama bata bakolanda nzela, bato tu bakomi ka le 24. Naso oboya mwasi nyonso na date nini? Yo naboyaka le 24 juin te, osala boye le 24 juin. Ve na biso ye moko ayemba na koboma nzoto, natika mokili oyo, namoni ntango akufa nde le 24 esika boa. Ve biso badilo ayembake mokolo na kokufa, apres bakeke akufa. Ye mpe nakufi na koboma nzoto natika mokili oyo. Sikoyo aotika yango, je crois, le 24. De Gaulois, bozotia makelele. Nanu Veroga Roga aleka ta innocent na bafanatique na Braza, babrazzaville oyo baza mpena bafanatique ya Roga Roga na bainnocent. Veroga aleki bango, asala miziki kuna mutu na bango na micho. Sikoyo mo bato babrazzaville baoloba, baoganga ya kaka, baosala kaka kimwana mboka, kimwana mboka, tosala tosoutenir. Mais logiquement mpena ata kunga akenga na René Loko, René Loko atie libala na Braza, Roga Roga atie na Braza, Roga Roga atonisa koleka René Loko. Aza poussé par esprit de Lazare, esprit aza moto etindiki kaka sala sala. Ayeba te ke Ferre babundisaka ye te. Le 24 eza date oyo Nzambe atiaki mpo na Ferre. Mpe nayesa bienvenu mo te. Nani oyo, nani okabosa retire ne amoni moseka Kabosa. Félicitation, félicitation, aretire eh, abi totikela mwana mai abeta. Tala moke, bootya makelele trop mpona concert ya le 24. Tomona concert ya Fally Ipupa na Stade de Martyr, basponsor bazalaki ebele, bango bayaki vraiment komitika. Mais ya bino, basponsor yango neti neti te. Eza di ya kwa? Sponsor liboso na nano Wazeko ya biso. No sponsor afeka liboso ya stade ya Wazeko, avie na biso Wazeko. Ya mibale ya Fadam, ya misato ya Lacoste. Mo basponsor na bango ya 4 eza bawario, baoleka, baofinga Ferre akobeta te, baosala biso da publicité. Mpe Ferre ezala na sola biso. Yo boningi bomona banini, basponsor bene so bomoni kib, osombi kib, bapesi yo 10 bière, basponsor. Osombi, okoti hotel, obeti 3 ku, bape nani yo kolo hotel apesi yo 5 bière, basponsor. Ferre Gola le saint Michel asangisi deux brassicole, Bralima na Bracongo, oyo eza ya minene. No esalama te, bastade mine ebeta, no esalama te. Yo na bika yo na yo Ferre acapable te ya osani ya obenga basponsor to basponsor bavere ye de un sponsor liboso na Sony Music ya monene ya makasi oyo Stade de Martyr na Sony Music. Pardon, ozwi beka, ozwi Heineken, bada ya minene na maison de production Le Padre ye moko, baa baproducteur ya stade. Siko bolingi fo bamona bakisa nyonso kipe oyo bosala publicité. Mais nani yango, congolais nini, étranger nini ayebi te ke le 24 mpo na Ferre Gola? Coup de chapeau quand même à l'artiste, hein, mpona basponsor. Chouchou de Gaulois. Yoka na mutu balobi, oyoki asomama ya 50 mpo na le 29, bapesa ye 10 billet sikoyo. Wa bagaulois bango bazala toujours bongo, balinga toujours kokitisa baartiste. A eza makambo ya kokitisa baartiste te, eza nde tozozela résultat ya Stade de Martyr le 24 juin mpo tosimba babic rouge mpona kocorriger. Yoka na moto boke bobeta bapresse boye, ngam nabeta liboso boye, navandi liboso boye. Est ce que Ferre soki olanda stade anga asala défi ya bastade ya baweka na bajibe de un an, parce que azala na bango kobeta mpe eloko liboso, elingi loba te kobeta obe koleka moto wana na nsima. Nga kobanda eloko liboso, me nabeti yo mabe, mais moto wana na nsima abeti na nsima nanga, me asala yango puisque yo yango élève na professeur, moto apesa devoir ya nani, professeur asali devoir, apesi yo, kende osala, yo moto ozongisele. Bango bastade nyonso ebeti ya badevoir Ferre apesa, bokobeta to siko bazongisi. Ferre aotala bango ti aotala ya Lazare, aotala ya Nkabeya, abasala ye ndeni mpo Ferre aki moto ke bato babeta dame alibanda dame, aotala baerreur ntango akota, osala yango mieke bango. Yango nayebisa yo, na assuré yo, le 25 totuna mpe biso to tobanda concert na biso le 24. So tokomi ka une heure na kati ya stade, tobeti double stade. Oye bango tobeti double stade mpo tobanda. So tobanda samedi par exemple ba 12 heures, so tokoti kaka dimanche une heure to 0 heure, tobeti double Martyr. Mais baconcert ebele ebetaka, Ferre le seul musicien so akobeta concert, bato babimaka te, bayoka te, parce que il chante bien, il chante mieux. Mais baconcert ebele so ebanda, tomona baconcert na bino bokumisa 19 heures, bato bamobima. Zana obi, Ferre Gola aza le seul musicien oyo ayembaka bien zela. Mais sikoyo concert oyo, Ferre Gola asali recours na baartiste musicien minene lokola ba JB Mpiana, lokola baartiste mosusu bakombola bango, bafabrigas, baartiste ebele ebele. Donc baza ebele. Ferre Gola asali recours epa na bango, baya wana mpona kotia ye poids. Est ce que Ferre Gola aza na doute, azobanga ke so abeti concert ana ye moko akoréussir te, yango wana fo asala appel epa bamusicien minene? Mo moko bolongaka Ferre te, bomona bino bomonaka ya Ferre mabe. Bino bobeti baconcert na bawilolo ngoma na bacharlotte dipanda na stade te, bobeti na bamusicien, bobengai bango te. Siko bino mpe batia bino poa, bosali bapropagande na bino. Bapropagande ya le 29 ayaki nini? Dadju akozala, nani akozala, nani naza kozala, yango bato batondela bino kuna. Même zana oya wana esiko olobi bastade na bino ebeta ti bato babima vent mpo mosu ayaki na ata Dadju, bolobaki amoni Dadju te, ata nani boye amoni ne te. Fabregas aza awengemani, amwana maison mère, aza leki ya Ferre. Rebo kuki botia na Rebo na mama, parce que Rebo aproduit na biso. Rebo ntango azali lokola kaka maka uzi, moto aza wana po so abengi Fabregas, aza ndeko na ye mabe te. Ferre bo aza hypocrite ke na peut-être concert. Mais na affiche batie Ferre ye moko, mais elobi te ke, elobi te ke abenga même su bandeko na ye. Ya problème te, ya mambo akotia poids te. Ese Fabrice mozo tunu yo kotia Ferre poids, aloba ngo akotia Ferre poids te. Le contraire, Ferre na bimi so abimisi na stade na bato bayebi, na baétranger bayebi Fabrice, bayebi na nzela Ferre Gola, tous les miso babeta wana jour yango avant bayengo na lever le rideau. Ya na mambo poids te. Soki po abengi bavie na bango maison mère, eza mabe te, eza mabe te, parce que ntango bavie ya maison mabe te, concert avant Ferre akende prison, asouhaite atinda bagola, bagola bakosoutenir bavie na biso boye. Yango mpe tokendaki ni bagola, me bavie banga asala piaka mpo bana mpanza Lazare balingaka bango te. Biso bagola tosalaki mwa bavie, lelo basalaki mwa nini bagola, parce que Ferre asalaki video. Siko mpo ani te ya aboyi te, azela bavie na basala video mabe te. Yo asi bavie nde bavandi bo bazela mwana bango akweya, malgré moi babilo mosusu ezalaka na baguerre ya musique. Yo asi nde vie so na vanda bongo, alinga azela liwa Ferre to jibe nde avanda boye, Ferre akufa, rien na musique to badivers. Mais ntango ata na boya oloba, ata oloba mabe, mais na motema wana, ah, mwana ma ya réussir, mwana ma ya réussir, comprendre eh, ya na problème ya mamu te ya kotia poids. Fabrice ya kotia poids te. Impression na yo par rapport ya sortie médiatique ya Werrason, ndenge abayi question e calendrier na ye eza saturé te, akozala na concert ya Ferre Gola, ozojuge bama eh, ozojuge yango koma? Parce que zela, pardon, Wera biso e calendrier na ye ezala yango saturé te, akozala. Est ce que réponse oyo Wera apesaki na ndeko na biso mosusu asalaki émission eza façon ya koluka kos'échapper, kokima concert ya kozala na concert ya Ferre Gola, to ndenge nini? Respect na le roi de la forêt. Tosola non, veto nazala na concert ya Ferre, azala te, echande na nini? Ese na ndenge aki lelo tosola po parce que mpe mwana roi akufaka, prince ayaka. Na ndenge aki lelo mpena eza vie na biso ntshona ana mutu mpena ke soki Vincent te nakufi baya te. Eza Vincent aleki Ferre Gola na bafanatique oyo soki aye te, bagola toya te. Donc aya na ye te, oyera ya te. Le padre abaki ozala na temps ve mpe nayebi kozala kaka na temps, parce que akobetela ve, abetela ne su musique te. Nayebi ve tona ozala nde na temps koya na po, parce que ve abetela loba ye mosusu adéplace ne kaka ndenge estomac po amona fe oya. Bato mosusu omona le 23, bato bazala mboko te, bakokima. Mosusu acréé kaka voyage ma lokuta akela bamisa me akosala ne comex. Okima par rapport à quoi? Aussi longtemps bato bazodute na concert ya Ferre Gola, babi Ferre Gola aza incapable ya otondisa stade de Mars. Mama, bagola toa plus de 1 million na Kinshasa, plus de 1 million. Sikoyo eloko ya 80 000, ngai sala bino so bozala Ferre Gola asala piaka. Ferre asala piaka na Pakistan, na Chine, na Kinshasa. Ah! Bana kutu bauta kutu baye babeti na bango, bakumisi baplein na bango bongo. Ferre Gola oyo congolais to abosani même le premier janvier, bonne année. Congolais abosani même le 30 juin, date indépendant, komi kaka le 24. Na otuni mwana moke le 24. Siko Ferre asala piaka na moko oyo baodute yango na biya badute te. So bomona piaka Ferre Gola boya le 22 juin, bomona stade vide, mais le 23, parce que na bagaulois mosusu bolala le 23 na stade de Martyr. Neti Lorette Misenga bisanga olala masa nanga die Ines bisanga olala na stade de Martyr, baza Kaida président Alphonse liso banzambe zemo aba olala na Martyr. Donc mpo na Ferre bolonga na mambo ya nini ya bapiaka to osala piaka, bolala pongi, parce que biso magola toza wana kutu tobanda konégocie soki 20 mai wana bato batonga yango te, mai tosenga na 20 mai batia biso écran géant wana, parce que so totondi kuna toye awa. Chouchou de Gaulois, tokomi na suka émission na biso. Mot de la fin na yo et puis badédicace na baye nyonso balingaka. Ouais, mot de la fin na ngai ezali le 10, le 11, le padre bana États-Unis d'Amérique, le padre aza na bino kuna, boye ebele to mpe bosisa bokangi bisaka na bino. Toye rendez-vous na stade de Martyr oyo le seul rendez-vous na obake président Fadi soko avanda baosepela nazwa deuxième mandat grâce ya concert ya Ferre. Mpo le seul concert eza certi mpo biso certifié, tozwa omeke so bariske toteki ka disque na biso Dynastie 2, peut-être ekobima na le 24, toteka mpe na Martyr. Soki otala plus de 120 000 personnes, disque do bozwa yango na combien? 50 000. Tokokisi tozwa double disque doka na stade de Martyr, parce que le seul le 24 wana, même bamikolo nyonso bana dendo botikana, bokanga na bamama comex, bokanga na bablo na bino. So olingo teka lobi ozwa bénéfice teka bekamaka yango wana. Donc le 24 juin, bagaulois, bato bon bona tosomba babillet na bino déjà. Donc ya koloba eza, nayebi ke toya su toloba su mingi. Napesi mbote na Lorette Misenga, Misenga Lorette ya Salim Ilunga ya ve Robert Mavuluka, moto alakisa nzela Wester ya Salim. Ese nzela yango ekufi to ndenge nini? Pourquoi pas na ve na ngai Ibrahim Mala, nabosani te Jean Thomas Kasakasa, un pire cousin ya Berado auprès des amours d'affaires. Asala nini? Bato tu bolinga Chuchu Gola, napesi bambote na bino. Napesi mbote na mon bébé Percé, bonjour à toi, papa t'aime beaucoup. Voilà, tokomi na suka émission na biso. Napesi merci na bino nyonso oyo bolandaki émission oyo. Merci na la première dame d'Orléans, madame Mami Wanja, motema papa Misha Misha. Merci beaucoup na Dani Chimanga. Merci vraiment na abonné na biso tout ndeko pe na nous s'abonner tolandi biso occasion yango ya ko s'abonner, ya ko aimer ba vidéo na biso pe ko partager yango. Nga na bino tokutani ba jour eza koya pour na nouveau numéro ya émission na biso autant couleur. Bye bye. MGTV yo sambara kolima zapata bila kolikobo sambara kolima zapata vraiment bosabone sambara kolima zapata bila kolikobo sambara kolima zapata MGTV yo sambara kolima zapata mami mami wanza yoka mama mami wanza. Dani Timanga, vrai noko, vrai tanta sola bien. Gauche droite te, alata na pantalon quoi. Vraiment. MJTV, vitesse wapi? Abonnez-vous, abonnez-vous.